yango na mpenda fali alobaka ko kata bazoba nyonso zoba akazoba omoni zoba aka zoba embusu a mwana musala mpenza yo mpenda bamaskara oyo bapotaka yo mpenza mwana musala okomprendaka te yango oza embusu o tozanani bamaskara nyonso to mpenda ooyo pende bolola ya mwana mosala oyo bapotaka yo na, na rihine ocomprendaka teke batyolaka yo siko nayebi te baoyambo <laughs> na ba tanke ki baoyambo tanke mwasi to baoyambo tanke chantaise place ola so nde na ocomprendre yango te <laughs> mwana eh, musala yo fo yakokoma nao na commentaire omoni yo fo akokoma na commentaire o expliqe nga bayambi yo tant ke mwasi to bayambi yo tant ke la domestique <indexé> <laughs> mwana siko place aza mwana musala azosepela azosepela tande baovalorise nga ntande bazolinga nga bayelinga na bouquet de flar oalookutae eh, mwana musala oalookuta tande baotola yo yaya po to ezalaka reve na yo teemwona musala po to ezalaka reve na yo sikoyo ngo oyebisanga nini boke vaane papa na mama <laughs> mana msala yo fo omanaonae embuu <laughs> embusu, embusu yo fo komana commantare yya ya, koyebisanga nano embusu okay, boke, boke vacance papa na mama to okeka okay, kiboyi <laughs> Ni konon te os, tout karabou, batinikos ou naponion. Ha <laughs> ha ha ha. Griffin nan gwa, parce que, ah, c'est peut-être que belle femme, belle bel sœur, belle sœur et vacances na ya ya. Eh? Hein? Griffin nan gwa, paye mon nom de gazana première femme. <laughs>

mwoya mosala oa mbakasa pende embusu mbakasa batyolaka yo pende yakomona pende aboye baza etilize oy bayebiki oza boyo oza domestique likolo na ngo kababeleloka mamafyo amayoozoseka mpe mo ndee baovalorize bao valorizer ote yaya o yaya wamosa balabala basa balabala nde bakosana bango <laughs> oyebasaoyebasa libanda basemeki baokisama li boo likambo ti lelo mwamasi bazwako kaa lokola loko amosa libanda ti lelo e eh, mwana msala mawe mwaa musala ozaya chance te ozaya chance ata mukete mwana msala ozosouffrir yango omoni kosekanayo ezanago ka atindi katiakale e eh? refi naguap osala mwana bato boyepoa ninie eh?

sakaaka star, moko ya didi denu ya didi denu nde de star a solo e eh? akiti kinsasa na ye ya propre yaya ya propre ya propre ya kitoko epesi bino, ki ve, epe bino vertige buzwa vertige te yaya bokosaa musiki na bino kuna yaya mais botindika mwana msala na podium te citepla si azonyokwo azo ba azojue barole ebele

<laughs> neti babiso bafame légitime boye e, boy. e basimeki na bana ntina opalpite nga te ata nastar yango ya makasi baopalpite nga ya ndeni bayebike naza ya bango <laughs> basombanga naza ya bango babalanga na mbongo yaya siko yo ti lelo bazalka noka agitatio ti lelo bozaka agitatio na mwamasi na bino ti lelo boza ko agite nini yaya <laughs> entoukas famile yagwape famille yagwape badokaka pendeezaka refin refin pende abelaka banere abelaya liboma eh mama ya bas0 a kelke tala buzo basalaka e tilelo pende yo moni yongo okota mwana musala na poshe soit disa mwasi bobala tilelo bolenge bongo te lokutaya bisos toabasa mabala toyebi nde ekendaka <laughs> toyebi ndenge ekendaka mwaa musala baopakolo mafuta mbina na elongi yaya enore pe ozaka noble mbakasa oza embusu mbakasa eh? baopakolo mafuta mbina na elongi yaya rifi nagba mpe mbala boni bakobenga semeki yayae eh? mwa musala na bato bayekoyamba bambandanpeka wana mwa msala omo bato bayekoyambo wana bambandano bazaka wana yaya faite atensio bambanda o bazaka wana bon ba sikoy balinge penaoya ba mpenza londre bamona fisto ae azaka nde boyeyo <laughs> ofie alobaka bino boyebinde nazwa eh? bino boyebi nde na lokota eh? nalokota makolo mayanziti kofi amera makambo ebei na motema amerasiko basi yande basya of ya n bon, baykomona abomonaeyaya Eh, hey, bon, mon effet, c'est tout fait. C'est bon, démarche, mentalité. Démarche, démarche, ma langue, mentalité, démarche. Un rapport, on t'a moins d'un talon, t'es à bas à Londres, on n'a pas si une no, stratégie. Bon, mais quelqu'un d'un talon... Rires Encore, ça n'arrive pas dans la personne. Bon, mais quelqu'un d'un talon, il y a un coca-cac talon, t'es à mi-talon, t'es démarché, <laughs> mwaa musala mawe e eh, rife naguape azotolo pende ya kotala boye tandiskasana bambandano pembeni rife nagua pe basala mona batu boye te pardon basala mona batu boye te likoo nango okomise su boyi na ndako abanda osukele basali abana nzambe mwaa musala nyokwamaka nde na libala nzambe e eh. onyokwamaka likol naokala mingi te toomana omona bavideo rihin agwape asaranaka te ntango otinoke okata ndunda kuna kende osukola basani kende okolamba kuna okendekiboyi na londres ya rihin agwape aye concer aye concer konyoma loketo yaya plus kopese musala te aye konyoma loketo kopese musala te rehine nayebi ke eloko esalaka yo pe agua brihi nagba mpe ezalaka nde zuwa ezaaka nde jalouzie e eh? ezaaka nde jaluzie parceque bino soti boso partage <laughs> mwana musala ilfautre cleve oyebi kenaseki video yango naseki nabi zambe tala mwana nde bazopakole mafuta mbilana elongi ti lelo bana kinsasa yayuma lokola mwana musala bazalaka kaka ti lelo bamasutukela lokola mwana mosala mpo naye amoni ke baonore baonore yo te yaya o oh. baonore yo te ofi olo mida aza pretre yaya asakanaka ya, na esprit na yo omoni bato oy bai koyambo ya basu wana bambanda na yo baende kotala o ae o ae baende kotala o penda aeae azalaka nde boye eh. azalaka nde boye mwasango bakumiselaka biso yaya kende kiboyi kuna na londre pe arefiagba mpe yaya kende kosala misala kende kolamba kende kolakisa penda effort ya matembela mai mai olambaka na bapondo ya mai mai yaya kende vrihinagua mpe agute yango eza mpasi baza ko utilize en tout eportou mwasi moko mwa sa0s valeur mwasi moko mwa sa0s karisme mpo na nini yo moko emiimposa valeur te yo moko emiimposa respectte ti lelo basemeki bakosaloka ndenge wana ti lelo nakilelo mpi makambo wana ezalaka su te basemeki nyonso to baflateri wana ezaka lokuta kosa leka oyebi te yayae ti lelo na âge oy ba 43 as basemeki babana manipile oy bongo ezalaka lisusu te yaya e oyo eza basbasa ya libanda de basemeki basala baoo bakosi bazti na baespoire ebelebelebee e bongo yo s dia mwasi ya ndako ate wi ces normal wamasa ndaku ya likangu panda 18a yesiesiesi ya likangu panda 18a wiwi kofyo lo mndeimokalobango likangu panda 18a e bozaka makasie mw musala ozana persevérance oyibana mobala muninga panda 18 a e pase bostra na raison epi likoodango fidele tezaki fidel te wanazaikitul wan zaikil ambna bomoi eh, nayebisi bino mokili oyo eza na makambo mokili oyo tokomona nyonso saf rien tokomona nyonso saf rien safait tres mal video oyo esekisi eh, nga esekisi eh, nga peee nabi nzambe yango mwana mwasi oyo yamwana mosala azalaka kinwaso to auta bandundu eh? to auta mboka nini na mo ya lelo basemeki ba banda okosako boye na kilelo basemeki ba banda otravaye na esprit na yo boye nonoo sntefapas mpona yo ozomona ngo lokumu bakrakaga bakraka yo teooza insrime ya qartiela te oza instrime ya qartie la te yo tozoutilize en tou eputu yo pesa nyonso ya ya yo pesa nyonso kotika eloko te mama yo na, na kartiela te tozwa ya yo nyonso totika eloko te yo lukaki lokumu bato bamono na vidéo nde bayambi yo amor, ya ya. Inyapal amor. Inyapal amor. na londres bato nyonso to bayebi mpenza kiebolingw yango o atindikatsakal bayebi kerihin agbape azotyola yo inyapa lamor yaya inyapas lamor inyapas lamour sempose parceque na minite oyo iyo nde motu ozakotisa mbon na kartiela te Na minito san yo mona musara quartier la tekoufe. Te Il faut y e bango que je suis la domestique là-bas au quartier la te. Je ne suis pas comme je ne suis pas considéré comme une femme. Mm -mm. Jusque là, tu n'es pas considéré comme une femme yaya. Yo fo zaaka wana, yo fo kotira ba didi mbongo yaya. Li konango didi emu comme millionnaire. Hmm. Didi, la fille chérie de son papa millionnaire maman. Bientôt la micolet qui n'est molo molote. Yaya moi amsalu kangabisaka. Comme ni o kangabisaka na malembe. <laughs> Encore réseau social. sous Et c'est là que Bomba nakaté. Moi amsala bientôt là, tu vas va fermer tous tes bagages et partir. <laughs> bientôt. Ah, et bientôt tu as 5 ans. Bientôt tu as 10 ans, c'est toujours bientôt. Mais 10 ans là, ah, c'est beaucoup, hein. Bientôt là, tu vas, tu vas fermer tes bagages, tu vas partir. Hé, hey, tu vas partir. Comme aujourd'hui là, tu n'es pas clé, va. Tu n'es pas clé, va. On est entré de, de quoi hum, Tu es comme un tréma de plaisir. Toi, tu, peux, tu, tu fais plaisir à Kofiolomide, tu fais plaisir au quartier latin, tu fais plaisir en tout et pour tout, sauf rien. Les jours que tu comprendras, tu vas dire que ah la tata de Didiston, maman Yoyo a raison. Ça sera trop trop, trop tard pour toi. Moi j'attends les binémis de toi et Riffi guapé hey, hey, J'attends aussi les insultes parce que ça sera plus grave. Hey, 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 ça sera plus grave. Riffi Nguapé, Riffi aza ou toi confiance te. Balobi atana à milliers ya avant d'en avoir camaraderie, même à entourage elle e se comporte mal. azana barankun ya ebélé na rifina Riffi na guape à talaka intérêt na emoko. le de rifina na guape c'est le même caractère de Koffi Olomidé. Elle là, elle n'aime pas les gens. Toi là, tu vas regretter. Libou louni na contacté, mouta koti à cause de l'influence, à cause de quoi envier, c'est le moment de te prendre conscience pour sortir. Eh, quand tu que tu as on que tu pas non, on tu a pas besoin. à là, à côté, on est très à l'aise. Tout ce qu'on fait, c'est celle que tout le monde aime. C'est la prophétie. C'est déjà accompli. C'est déjà accompli la, la prophétie de Didiston C'est déjà accompli. Hein? Tout le monde aime dit C'est la fierté de tout le monde. C'est la fierté de tous les papas. C'est la fierté de tous les mamans. C'est la fierté de jeunesse. Yaya, ya, Oko ya, Doka, arrivé na yo, Et quelque chose bon motowana besoin nango azate okaki kosala pe arive nao mle barebo bavoyaakati baebo bamama mbiab bavoyaakati basala baapa na banani na motu te ace bakemosala na bango yo sikoy baosalel aa a wana ya kwa riiaguae azatindikatsaka azotolayo komona ngo te eza arive moko sia neas aivé sia bazotolayo sous Rosa Star, Rosa Star locaux à Mutunyosso, Bah falli pour pas Bavoua Jaka, Bah faire un goal à Bavoua Jaka, Bah arriver à Bahou, ba tapage beauté, Ezra Bah tapage beauté, Bino s'go so bovager en couple, Bosa t'eras Bah musicien à côté des bous, s'go so, bovager t'as une orchestre, eh, t'as comme un no normal, Bah eh, Bah ouais Bah ouais Bino bah ba on zoé, Bah ouais on zoé, Bah interviewer Bah musicien, Bah on zoé Bah vidéo, s'go so, Bino en couple, Capaga un gros boncel, Boncel un bo nain.

siko mwana musala lokola aza panicaire embusu aocomprendre ie baopakolei mafuta mbila na elongi na moi makasi ma ta ndengo ozongala ta ndengo ozongala na mafutambila na moi makasi bapoti o mautabiao ba e moaa ngapnafami alinganga yaya yamalonga kutu koleka yo baboya bango yamalonga kute koleka yo Donc, tellement, famille, on a famille a Les gens ont été Et bon, yo. Et bon, goyo, Ebon goyo. Hmm? La seule, c'est oyoyo tii lelo apesa bango kipelekesi apesa bango vertige bango bamesana koboya mai bango siko likoló na ngo baboya bango se le kontraire mpona fami elobi nde bango kaa nde baboyaka batu siko biso toya na exception biso tosala le contrare ya oyo bango basalaka yango lelo bokoma bamatalana boluka kopruve biso na motu moko azanga motuna makolo motu oyo aza pena mbaka sembusu bazotola ye ya kotala boye me namempa mo Elle n'a même pas un mot. Muto tant bintan que une femme de la maison aiba ko zoa décision t aiba ko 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 imposer pété bon yo pe net décision tout est ko imposer ko imposer par n'importe décision sur la parce que ebi original yo aux an la muto gros sur décision ko par qui tu es là on te prend toujours comme la domestique Elle a un mot à dire quand le chef parle toi il faut te taire tu n'as pas un mot à dire. Eh, ba conta ko tant que une épouse t'ai tant tant la domestique. Tu n'as pas un mot à dire. Nous on sait les carnaval, le on sait ko fiolo qui impose. C'est ko fiolo qui dit eh mot et puis et tu rien ka rien ajouter, rien na retrancher. Okolongolani Yo sakalo kwanta bana singabakangi bakangiyo ya onyo ba so baolo oblige obligé de le faire. Eh, hey, pa re no refié exaté. No exaté ya. Balondro noko ndango ya pa baté, onvié que mon ami qu'il y a pototé. Otambola tour tour d'Europe. C'est quoi komi pe tambo la tour d'Europe ngo? Likono ngo fozo ni foswa ka émiliation, a par émiliation. Ozale lo komsozoaté. Toi, tu n'as pas le droit à la valeur. Qui va te donner la valeur? Qui va te respecter? Parce que toi-même, là, au éviter que je suis une femme, il faut imposer respect, il faut imposer la eh, valeur, la dignité. Même si je suis la domestique, même j'ai aussi la droit. Mais il faut imposer, il faut imposer. banasinga bakangoka me nde bapakolo mafuta mbina na elongi bambanda baye koyambo na aéroport mpona yo omona yango star omona yango sixé omoni yango bavalorize o moto avalorize o aza te yaya batyoli yo nde makasi mwona mosala batyoli yo makasi batoli yo makasi La famille peut me bon partager. Comme d'habitude, si vous avez une émission, si vous avez un abonnement, si vous avez télévision, pour s'abonner télévision. un massivement. vous avez un